que le fils de son père, Étienne Tshisekedi, était l'opposant historique. Mais celui que l'on surnomme Fachi a su lui aussi mener sa carrière politique. D'abord dans l'ombre de son père, au sein du parti que le patriarche crée en 1982, l'UDPS, l'Union pour la démocratie et le progrès social. Félix Tshisekedi y sera nommé fin 2008 secrétaire national chargé de l'extérieur. En novembre 2011, il est élu député, mais ne siégera jamais à l'Assemblée, suivant le mot d'ordre de son père pour protester contre la réélection contestée de Joseph Kabila. En octobre 2016, il est nommé secrétaire général adjoint de l'UDPS. 2016, l'année où Joseph Kabila reporte l'élection présidentielle et prolonge son mandat. Un report qui cristallise les tensions dans le pays. Alors que la situation est très tendue, des négociations sont entamées avec le camp Kabila. C'est Étienne Tshisekedi qui représente son parti avec son fils Félix à ses côtés. Des négociations arbitrées par l'Église catholique et qui aboutissent aux accords de la Saint-Sylvestre signés le 31 décembre 2016. Dans le cadre de l'accord, le nom de Félix Tshisekedi circule pour la première fois pour le poste de Premier ministre, un poste qu'il n'occupera finalement pas. En mars 2018, un an après la mort de son père, il prend la tête du parti et l'UDPS le désigne candidat à l'élection présidentielle de 2018. Alors qu'il s'était engagé à se rallier au candidat unique de l'opposition, Martin Fayulu, il a finalement fait volte-face, épaulé par l'ancien président de l'Assemblée nationale, Vital Kamerhe. Félix Tshisekedi le répète souvent, il ne cherche pas à rivaliser avec l'aura de son père. Étienne Tshisekedi, l'un des plus emblématiques opposants du pays, n'aura lui jamais été président. Mais maintenant que son fils le devient, il pourra peut-être enfin être inhumé dans son pays. Son corps se trouve toujours dans une morgue à Bruxelles. Bonjour et bonsoir, chers compatriotes. Kimia Nzambe zalepa na bino. Lelo nazali na thème o nazali kolobela lelo, l'histoire se répète. Bandeko ezali pasi pe mawa, mais affaire oyo ya théâtre to plan rwandaise oyo ezali entre Félix na Vital Kamerhe tambe mwamba to comprendre yango biso nyonso ke ezali ba théâtre. Bandeko eloko oyo totalela yango na miso kaka mosusu te, totalela yango na miso mosusu parce que biso tout tozali kosala ba analyse selon compréhension na ngai to opinion na ngai. Nazali kosenga na bandeko na biso ba oyo babundaka po na mboka moyena tanga bakombo na bango nyonso eza te parce que baye na kotanga te ekebima mabe mingi tanga azoyoka ke batangaka bakombo bato moko oyo aye batangaka te, on dirait ye pe ayebani te. Voilà na sens wana problème ezali oyo, il faut biso ba congolais tosala plainte parce que pouvoir ya Tshisekedi na minute oyo eza na balabala. Pouvoir eza na balabala. AFDEL alokotaka pouvoir na balabala. Soki na lobi ndenge wana nalingi naloba nini? Na lobi pouvoir eza na balabala, AFDEL pe alokotaki pouvoir na balabala. Eza deux choses différentes. Nazali ko buka yango to ko panza yango na bitene po to comprendre biso nyonso. Na minute oyo plan ya FCC ezali ke Félix Tshisekedi il faut babotola ye pouvoir wana selon constitution ya mboka ndenge ezali koloba. Donc Félix akozala likolo ya pouvoir te selon bango po na mboka na loi ezalaka te, mais loi eke banda ko appliquer na Félix elingi koloba ke bako suspendre ye nasalaki ba audio wana bazui soki nani yango tambwe mwamba soki nani me Kabila kozonga po na transition sénateur à vie to ye tambwe mwamba akoloba ke ngai te meto zongisa Kabila bo Kabila zala wana ti bato bake na transition to yeba nini to sala. Eloko mususu oyo na uti koloba ezali ke na minute oyo tambwe mwamba azali na pouvoir moko te ya koloba na mboka wana, que ça soit Kabila, que ça soit Bachadari, que ce soit Batutu, parce que groupe a batu wana bazali na liste ya ba criminel. Donc batu wana basala crime contre l'humanité. Omoni baza bato babimaka na mboka te.
loi ya mboka ezali kopekisa ke kozwa ba criminel kotia bango likolo ya mutu ya mboka mutu azali na babi ebele. Alors à partir ya baarticle loi oyo biso toyebi na bino bandeko baza na libanda na diaspora oyo babundelaka mboka bajuriste bazali, toza na bavoka bazali, bajuge bazali, toza na bato ya mayele ebele. Ezali moment oyo bino botelema bokoma balettre bokotisa yango na bainstance, boza na Paris, boza na Bruxelles, boza wapi, botindi yango en même temps bofundi bango lisusu pona acte oyo bazali kosala. Parce que soki tolobi ke problème wana etali biso te, etali Félix Tshisekedi, mais Congo eza ya ye te, bakolongola ye bango batikali na Congo. Susi na biso ezali ke tolongola bato wana barwandais na Congo, toboma bango ya koboma ba oyo bakokima tokolanda bango tokangi bango kuna justice esambisi bango. Voilà plan na biso ndenge ezali. Mais sikoyo soki bango balongoli Félix bakozonga na place baza déjà la banini omoni siko ke ekomi kaka. Pour le moment siko eloko na utoko yebisa bino ke AFDEL akutaki pouvoir na balabala, Mobutu azalaki kobela, Tshisekedi wa Mulumba azalaki motema mabe, akokaki koloba ke nga pe lelo on akomi président ya mboka oyo Kabila alingaki na kokota te. Donc ezali sous forme coup d'état. Ba général Ntimbi, ba général Mayele, batu oyo bazalaki na ba position vraiment clé na mboka wana bakokaki kosala yango. Mais du fait que bazalaki na tiraillement, bazalaki koyokana te, bazalaki kowelela oyo soka leki ngana kozala na simana yetela banini. Voilà place Laurent Désiré Kabila ye alokoti na ye eloko malemba vandi a implanté ba Rwandais na mboka ndenge makamu ndenge komiti balelo. Yango oyo l'histoire se répète. Na moment oyo ezali makamba Félix to sala yango te ke tolo bakete eza makambo na etanga ke nako sile ba contrat na yena mutazalaki kuna sikoma te ezali likambo ya Congo. Félix toko juger ye tango biso toko zwa mboka toko juger Félix akoleka na justice. Mais pour le moment tango siko tozo bundela siko ke biso to boto la biti ya komba eza yango wana to benga na ba Rwandais oya koboma to bomi bango biti ya bitumba nde yango wana. Yango sikoyo oyo ba Rwandais ba préparer ba criminel rwandais ba préparer déjà na justice na bango. Na lobaki na ba audio na ngai ke bakozongela Félix vouloir ou pas bako suspendre ye Félix ane oyo ke sila te bako suspendre ye siko pouvoir eza na balabala. Pona kotelemisa pouvoir wana ezali kosenga ke il faut to funda action oyo to zwango kaka teke lokola ote tika to sala ba débat na ba no to sala yango par écrit bokotisa na France ndenge bandeko bokechu bakotisaki ba plainte oyo ya mwana oyo ya Farira oyo bakotisaki déjà pona badini. Donc il faut bosala ndenge wana bokotisa yango ke batu wana oyo bazoya pona kosala ba biloko boye. Ce sont batu oyo bazali na liste oyo ya génocide, non, ya crime. Wana il y a crime contre l'humanité. Il y a 15 millions de personnes bakufi. Oyo soi-disant azana mutu ya justice kombo na ye tambwe mwamba. Donc ye tokoki koyoka ye te bango wana ba criminel ba pesa ba accès batu bakufi. Loi ya mboka nso soko lobabo. Il faut contre-attaque ezala. To pesa charge wana teke na Félix sa kwei. Bande ko la problème Félix sa kwei toko regretaka yango sima soki to sali yango te te il fallait to sala yango to tika babiloko wana ke tango yake nako lukwanga tunaki banane il fallait pas avoir pouvoir wana fayulu fallait wana maye se sopani ezali déjà na se. Donc ezali ko senga ke to zwa ba action directe pour na ko prévenir pe ko protéger o ezali territoire to mboka na biso. Voilà place ngai nazali ko talisa bino bandeko. Parce que les lots, on a mon que battu belé, baza ko sala bémission, bazali ko seka Félix, bazali ko oui, ezali ya solo to ko seka. Mais ce qu'il faut qu'on soit solution, kacha babiloko yango. Plan na bango ezali ni baso na pouvoir, plan na biso ezali ndenge ni bato fo balongwa. Mais ta yango yo parce que pouvoir ezali na mabele. Félix akwesi yango. Félix akwesi yango. Donc, tous les que Félix a Lukamaka, ça tellement bana ko pouvoir wana zongi sa na place bandeko et que ça la passe pe mawa. Donc ba Rwandais ba ko zonga avec force, ba ko exterminer ba tout. To bossa na te que ba bis c'est kotaki déjà. Bis c'est kotaki déjà na mboka.
bana ntango babelelaki bisi yango wana ekotaki deja na Lubumbashi bana lushi bagangi babeleli tomoni bato wana baza banani ti sikoyo tozosala baanalyse nango te engolobake barwandais bazali koprépare oyo ezali bascientiste na bango oyo ezali bamercenaire oyo ezali banini parce que ntango bakodeklace situation ke Kabila nani Tshisekedi aza susu président te tosuspendre mpo na raison boye bakoneutralize peuple congolais mutu moko akofungola mbanga te mutu moko akosala marche na balabala te bakotelemisa makambo moko ndenge wana badeklache eloko na bango oyo ezali ya coronavirus mais ezala mikobi misusu babandi koboma bino sikoyo parce que bakozonga na deuxième tour ya koboma sikoyo vraiment na ndenge mususu mpona kodiminue quantité oyo ezali na province ya ville ya Kinshasa. Omoni province ya ville ya Kinshasa yango moko eza na 15 millions tala sikoyo mayele mabe donc toyebi ke Félix asali mabe mais na minute oyo tojuge nanu te towolela na likambo mboka totya makambo na ye wana na ye mutu mopanzi totelema tokoma tokotisa yango na bambassade ezali wana ya Belgique botindi yango na royaume ya Belgique botindi yango na Paris botindi yango partout bokotisi mususu tofundi batu wana bacriminel oyo bazolinga kozonga na mutu ya mboka mpona koexprimine peuple ti lelo oyo nanu se pays abenga bango te donc il faut totia parce que bakombo na bango ezalaka kuna na bazi bandeko na ngai vraiment oyo na lobby na banti ke bo comprendre ngai mwa muke to mingi mais problème ezali eza bongo afudel akota abunda te abeta ata cartouche moko te na nzela abeta cartouche moko te na nzela aboma kaka bato na Kinshasa na butu wana mpona kointimide bato babanga bavanda basala mobulu te bango bazokontrole voilà mais kolongwa na ye ndenge balongwaki kuna na batanzanie bazoya ti babeti cartouche te bazoya nzela feu vert parce que peuple alingaki changement omoni mais soki toyaki na plan oyo akolobake tosala mobutu coup d'état mbele afidèle akutanaki na mokuwa alinga kolakisa biso ke de quoi yaza capable omoni alinga kokutana na yango mais kowelana barwandais bazwa mboka yango deuxième tour histoire se répète deuxième tour yango pouvoir eza na mabele boya bosangana botika ote bataliba o soki banani na babiloko wana ezali conseil nga nazali koyebisa bino parce que toza kobundela mboka bandeko mosusu basalaka wana ke ote po mboka na biso tozwa yango kimi ezala esengeli nini voilà baquestion na yo ezomérite baréponse oyo na pour le moment esengeli ke biso tout okoma bato moko eza na IDPS te eza na palu te eza soki na baparti na bino wana te donc pour le moment toza bacongolais tozali siko kotelema mpo tozwa mabele na biso toboyi bacriminel oyo bakombo na bango baza ezali deja na liste ya bato oyo bazali recherche na banani basala na mutu ya mboka voilà eloko wana ezali loi eketelemisa bango bakondima te ke mutu nyonso oyo bango bakoya na ye mpo batia ye na mutu ya mboka bakolinga yango te parce que bakombo wana eza kuna tambwima bakombo wana ezalaka kuna nayebi te soki Tshisekedi yango bon balongoli yango te parce que lobi nga nakotaki natalaki bakombo bato wana ezali bakombo na bango ezali donc bozwa liste bakombo na bango lisusu donc bokomi yango donc botia yango na forme bien bo expliquer yango juriste azala wana a expliquer yango maître longo boza ebele bo expliquer eloko oyo donc botia yango bolobi ke bato tout wana ce sont des criminels ezala Kabila kozonga te tant que nano a passé na justice te pour na 15 millions de personnes bakufi toyeba ye Kabila kozonga te tant que nano apesi biso oyo ezali identité na ye te mboka na biso ezolobake mpo ozala na moto ya mboka il faut ozala 100% congolais ye aza congolais ta kozala voilà baargument oyo ekoki kozala pousse ezala solide mpona kotelemisa sikoyo bango tobundana na bango na kati donc ntango bavandi na mboka wana bavandi lokola barebele omoni bavandi lokola barebele à tout moment donc biso tokobundisaka kaka bango mais mpo eloko oyo bazwa yango lisusu lokola bazwaki na impere Mobutu ntango asalaki malade omoni eloko ezala mabele boye sikoyo entourage congolais kowelana problème esoboma mboka yango wana kowelana nga nalingi nazwa lokola sikoyo fayula kolobaki tika ya mona ndenge wana
bemba koloba ke bo apusaki nga na yebisaki ayokaki te toza siko na temps wana te eza likambo mboka omoni eza likambo mboka Kabila soka ye lelo akofana na mutu wana ba 12 ans omoni akofana likolo mutu wana elingo loba ke na ba 12 ans wana yo kosala biso eloko moko te oza déjà vieilli ndenge Tshisekedi asalaki eloko moko te ti ndenge akufi wana voilà moi moke nazalaki na yango po tokabola l'histoire se répète eza moment sikoyo tomema bakombo wana lisusu na ba instance moko supérieure na justice internationale po tolakisa bango ke bacriminel balingi bazonga lisusu na mutu ya mboka po baexterminer peuple wana alors biso toboyi yango ekepesa biso pouvoir makasi eketelemisa makambo mosusu oyo elingi kosalama na kati ya mboka wana merci.